tazama juu ya milima iko miguu yake aletaye habari njema, we atangazaye amani yake aletaye habari njema, we atangazaye amani. Oui, bonsoir Ndeko, toza bien. Ndeko, omoni na situation à Kabund. Bien sûr, Kabund, soki makambo ya malamu uki obima na munoka Kabund te, mais oyebi Kabund aza mwana ya IDPS. Kabund ahedere na IDPS, aza na parti mususu te akota, akoli na IDPS, asali makambo nyonso na IDPS. IDPS esali ndingi azali. Soki lelo tokoloba ke Kabund aza na lukuta aza na nyonso, mais lukuta wana ahérité ngo kaka na IDPS. Donc place où moi je pense eza kutu ya kobamba Kabund lukuta te, parce que soki tolobi ke Kabund aza na lukuta Ndeko, lelo eza Kabund nde bozo baza na lukuta. Est-ce que lukuta ya Kabund aza ye moko? Kabund alobaki ke aza licencié akosi na IDPS, akosi papa Tshisekedi ke aza licencié. Kabund akosi papa Tshisekedi ke aza na Katange. Tozo kaka mibale wana. Azui confiance. Et confiance esali ndenge esalaki. Mais tokende na république. Toza pe na mususu au sommet de l'état akosaki biso ke atanga classe. Na ba diplôme ebele, bake kotala na Belgique ezate. Le même mutupe mususu au sommet de l'état. Akosa biso ba makambo ebele bele. Sikoy, soki tozozo Kabund, aza différent na bato baza au sommet de l'état. Eza lukuta IDPS, IDPS ekola nengona. Nde ezalaka parmi ba branche moko IDPS kokosa. Ndeko olobi ke IDPS enani Kabund soki babengana kayete alingaki azala nengwana. Na suki kaka wana menalingi na kotisona na kati ya Bible. Ndeko tangelanga na Bible ndenge yo yebi soki koza assassin oyo alekaka Paul. Tangelanga nan soki koza assassin oyo alekaka Paul moko oyo Paul Saint Paul tangelanga assassin alekaka Paul. Mais tangu Paul Nzambe atelemisaki tangu ba angelu batelemisaki Paul koyebisa ye mabe na ye e Paul abongwani akomi kolanda nzela ya Nzambe. Bokoloba te Paul lukuta. Paul azalaki assassin abande ko boma bandini ya Nzambe. Ye vraiment Nzambe ko nani Nzambe vraiment kokotala ete kondima losambo ya Paul te Nzambe muto asilisi ba pasteur nyonso. Il faut nana sekwisa ba pasteur nyonso aboma bandimi ya Nzambe aboma nde Nzambe ondima ye. Nzambe atalaki mabeli susu ya Paul te. Tangu Paul atiki musala na ye ya mabe directement akomi musala Nzambe. Et lelo Bible tozo simba Bible. Parmi les 12 disciples ya Nzambe na Paul nani akome bele na kati ya Bible? Nani akome bele? Ndeko jeko yebe loko naza koloba. Kabund azala mabe, azalaki kuna na bino. Azalaki kuna na Bachilombo. Kabund bon so na lobi azalaki kuna na bino, nazo loba na yo. Na lobi te koza muto IDPS, nazo solande na yo. Bon, azalaki kuna. Bon, lelo Kabund hamoni ke ifo abima. Oui, bobengani ye kuna, so bobengani mutu aza mécontent na eloko oyo bino oyo ye amonaki kezaki ya malamu bobengani ye. Eloko nini na mokili ezalaka? Kobosa na teke toza na planète te. Na planète oyo toza ndenge moko yo omoni nga mutu mabe okati ngai na place na ngai. Naza na droit okende koloba ya kati nga me ye pe atikali na eloko tel. Soki Tshilombo azalaki mayele ou bien IDPS azalaki mayele, mutu lokola Kabund kobengane na parti wana, il fallait kotika ye na kwe moko boya banda ko respirer en état électron libre kaka ndingo na IDPS. Parce que boyebi ke mutu wana azala ba secret na bino. Boyebi ke mutu wana nde mutu asali ke pouvoir ya Tshilombo nyonso pouvoir ya Tshilombo. Ba accord nyonso ya Tshilombo c'est Kabund. Ti nenge de le Tshilombo za ko diriger pays wana Kabund ayebi de A à Z. Ba alphabet nyonso ya IDPS Kabund ayebi yango. Un monsieur pareil, au lieu bino bo protéger ye. Un monsieur pareil, au lieu bino bo protéger ye. Au lieu même attendre bo radiaki ye na IDPS. Mais monsieur de Tshilombo, ayaka tikile kaka couloir moko ya un électron libre. Ya mutu moko kazalaka ndenge wana babujaka ete moi soyo likambo. Donc Kabund nga komi zalaka kata balongo linga kuna menazabo. Mais c'est sûr que bino mokomaki siko kokende na ye na précipitation. Bokomo kende na précipitation.
donc bolingaki bolakisa ke IDPS soki se longoli mutu c'est fini okomi déchet, c'est ce que bino bolingaki bosala kabunda bosi bosala yango na bapapa moleka bosala yango na bafulani ke soki bolongi ba IDPS c'est fini, bochanger na couleur kutu na nationalité congolaise bolongoli. C'est ça que bolinga bosala kabunda. Et kabunda sa yebi modèle IDPS fonctionnaka ke soki to balongoli yo baradie yo balongola quand même na nationalité congolaise balongoli yo okomi ennemi juré ya république, pas même ya IDPS ayebi yango. C'est pour cela profiter bino sikoyo boza na problème messieurs awa Tshilombo baza na problème ko toucher kabundu ngonga oyo même ndenge batieli ba policier wana déjà communauté internationale les autres la bino Tshilombo ameka kaka kosala eloko moko kosala bakangi kabundu okomona ndenge ba communauté internationale ekolamuka lokola mayebo bokomona ekolamuka lokola mayebo parce que bayoki ba secret belé. Tshilombo sa sengi ba aide belé na mboka ya bapaya sengi ba aide belé malgré bazopesa te mais bayoka ke autant de millions et de millions et de millions et mataka ba jet ezobima autant bon pona ba mindele bakosenga preuve te baza na ba photo et baza na bato balobaka na kati ya ba jet bazolakisa ba mbongo bona ba mindele bayebi ke mbongo ya Chile gelu ebimaki etikala kozonga na kesa leta te bona ba mindele bayebi ke mbongo ya 100 jours ebimaki 500 millions ebimaki et tout le monde baza dehors. Bon mbongo eza wapi ba mindele bayebi ke mbongo etikali quelque part parce que batu nyonso babimi ekobima marque ya ndenge nini ba innocent bango nyonso babimi ba innocent mais na fautif azan nani na situation ya 100 jours. Kamere innocent, Jamal innocent, ba misusu wana ba innocent, ba misusu wana ba sikoyo nani aza fautif na situation ya 100 jours. Bogati ke situation ya kabunde ba mindele bakotika yango eza déjà départ mabe na Tshilombo na affaire ya kabunde. Soki boyebaki ke muto aza na ba secret na yo, même moi si anda kuna yo oyebi kaza na ba secret, même si bokabwani na ye zalaka ta na bonjour akopesa na musika akozala ta place azali ayebi ke muto oyo quand même apesa ngai koloba te papa bana na ngai atiki ozalaka ne malamu te rien que bonjour opesa kaka akozala zo bombango parce que amoni ke na lingi te na salele mabe na moni kaka ke azana ye kaka mundu normal eza vie mais na kosalele mabe nani mais soki yo komi koloba komoni ye okomi koloba kaye mwasi mabe mwasi azaka boye ayoki yango na bato ye pa kolakisa mabe ya mobali bino bolingaki bolakisa na bato bolakisa na bato ke kabunda zaka soki nini kabunda sa soki alors kabunda zokende na bino siko na noyo et ne mabe ya problème siko na lingina tuno ndeko oza sire na ndenge naza koyoka bato baza koloba kabunda na rien dit to bandaki kozela kabunda loba boye to bandaki kozela kabunda loba ba accord mais a répéter kaka biloko biso tolobi nga nazoseka bato baza na Congo naza koseka même tout le monde baza kolobaka kabunda lui eloko te nga nazoseka bango mais kabundi oyo alobi na télévision na ndenge bomoni atelemi wana babenga yango kaka échantillon mais le véritable problème kabunda sabimisi yango le véritable problème ya secret c'est bimi na baoyo parce que est-ce que bomonaki te lobby avant-hier délégation ya nani ya ambassadeur britannique bomonaki te pa kabunda sibino bolandaka ba télévision bomonaki te délégation ya ambassadeur ya Grande-Bretagne pa ya kabunda akendo sala ni bandeko botuna soki ye na ambassadeur kabunda aza nani kabundi il est qui kabundu wana aza nani azalaki mais pour le moment aza nani pona délégation ya ambassadeur ya Grande-Bretagne ekende kotala ye si déjà diplomatie bandi nde makambo ndenge bandaka yangwana babandi ko jauger soit babandi ko kende siko koloba soit tokosali so boye fongola boye soko kofongola boye biso tokotelema awa yo soko zate nde masolo ndenge bandaka yangwana bakei po bayebi ndenge nini bakosakana na Tshilombo parce que bayebi ke kabunda yebi makambo nyonso ndenge ambassadeur akendaki wana azwi cede nyonso kabunda sa yebisi nyonso soki Tshilombo alingaka meka bakoyi biso soko meki tokokanga na pointel osalaki boye tokokanga yo bobosana teke même ambassadeur italien oyo akufa na este kuna kabunda yebi ba secret bobosana teke kabunda azalaki pièce maîtresse na kati ya gouvernement wana eloko moko te elingaki eleka na présidente sa kabunda yeba wana bobosana yango te
e mutu andingo na basakana kana ete mutu andingo na basakana kana ete bokena kabundu na presse po na zosola na kabunda zaki mutu ifale bokene batu nyonso balobaka kabunda zalaki mutu akolongola ye na fonction wana ya nani d'ensemble kolongola ye na IDPS mais kotika ye comme un membre ya IDPS atelenga na ndenge wana bino boradie ye mutu oyo asali ke pouvoir etelema mutu oyo batikelaki parti politique papa Tshisekedi akufi atikeli parti politique kabunda amema yango malamu amema mabe eza mutu akolongola ye fonction na botiki azalaka na kati kaka ya nani ya parti bino boradie bato oyo batikali na oyo balobaka livre d'or ya IDPS boradie ye sikoyo ye wana komi koyamba bashefu minene ndenge bomoni ambassadeur ya Grande Bretagne akei afongoli nzela ti ndenge tozosola boyo badelegation na badelegation ekobando kende e bino bozokomona yango clair ndeko na ngai situation ya kabundu bozwa yango na ndenge moko ya blague te situation ya kabundu eza deuxième guerre après ya est eza situation ya kabundu bozwa yango lokola bitumba batu oyo balobelaka gouvernement bato balobelaka Chilombo bozwa problème ya kabundu comme deuxième guerre nazobenga yango guerre nazobenga yango kutu bataille te guerre kabundu eza nation Chilombo mpe aza nation naza kolobela na banation mibale kaka ndenge ozomona tozobunda na Rwanda na Uganda nde kabundu na Chilombo eza situation moko très grave puisque babiloko oyo ya présidence oki kobima ndenge wana te ekoki kobima ndenge wana te epuis ndeko na ngai il faut nabisa bino clair lelo boza kolobela kabundu ndeko na ngai lelo tozolobela kabundu obosani ke koza lisusu mutu mususu ya mabe koleka kabundu azali bobosani ye o wana kutu nde mabe lisusu koleka meme kabundu parce que kabundu aye kokuta makambo moko boye ya parti politique mais koza mutu mabe oyo ayebeli IDPS avant kabundu avant Chilombo azalaki meme mutu oyo asala na papa Tshisekedi eza François Beya oyo pe lisusu bosi bokangi kuna bozolinga kokomisa lokola jouer moko boye coup d'état lele ekoma ba infraction ebele na pays wana soki basimbio na makambo mususu suka na ngwe kozala kaka infraction nini bolobelaka ya Chilombo nini infraction nini balobaka nini yango oyo oyo pe bazotangela yango kabundu infraction nini yango oyo nini ekoya meme oyo journaliste oyo Yves Buya batangelaki infraction eza nini ekoya c'est ça au Congo bobosani ke ya aussi un François Beya muto ya yebi IDPS de A à Z asala renseignement à partir de maréchal Mobutu ayebi Tshisekedi wa Mulumba de A à Z ayebi ndenge nini IDPS ba forma yango ayebi ba makambo so IDPS François Beya ye wana boza kokomisa ndenge boza sur François Beya place azali wana bokangi nde nzoto mais makambo nyonso mwasi neza nango na mutu asa mutu ya pamba te c'est là où Chilombo za komikunda kaka boy toza koyebisa bino ke Chilombo za komikunda Chilombo se risquant a précipité kokende na CPI avant même Kabila na bato misusu bato oyo bayebi secret ya mboka Chilombo koki François Beya azalaki conseiller na yo bien sûr soki bokoselaki banani il fallait koyeba moyen nini ya kokajole mutu wana ye eza kaka tokende tindika bozotindika mutuka na pante soki epeli bomata bino nyonso bokomata parce que epeli mbala moko ekomi kokita na vitesse bokomata ndenge nini bozotindika mutuka na pante bino okati ke chauffeur bafre yango okanga ndenge nini akolinga kanga fre ya briske te presque akobaluka il faut akita nango ti akende okoma na place moko boye nazela bino soki boya komata mais boza na pante akokende na ye c'est pour vous dire que Chilombo azotala makambo te ndenge nini baparametre ezokende tosilisi makambo ya François Beya ebongo kamere oyo kamere boza sir kamere ti ndenge abimi na prison ti ndenge toza komona ba sketch wana bakutani kamere na mutema ne afandi azozela pe bombe moko anyata yango soni nyonso kamere na motala toza babantu soni oyo kamere asi azwi emata ekita kamere pona ami déployer na soni wana kamere pe ifasala eloko moko boye kamere akosala yango. Là, je vous dis la vérité. Comme dépouillé na biloko wana.
soni o kamera zwaki il faut et puis na ndenga zo continuer na soni parce que bitumba oyo Godin Mpoyi azo bundisa kamera qui est Godin Mpoyi azanani aze koloni c'est sûr que babimisi côté moko azami côté me balamusi mutu mususu aba na suko bundisa ye parce qu'avec Godin Mpoyi akokili susu ko bebisa ba parole akoki susu ko loba susu ngana zaka muyibi te muyibi za oyo abande ko pesa ngai soit ba ordre afingi sous chef de l'état ba bandele li susu dossier. C'est ce que balamusi Godin Mpoyi. C'est pour vous dire que Chilombo ayeba kofanda na batu na mokili te e marque wana eza mabe kamere nenga zana ayebi ba secret bele oyo basali bokanisa bozaka na nzoto ya kamere na présidence ne bozana ngome boye ba CDC te kami hein producteur aza koteka ba CD producteur kuna aza koteka ne ba CD acquis des droits affaire akabundi batu nyonso basi bazui yango ba yeba ke ba service nyonso mondiaux et si ezui déjà situation wana ya Chilombo sezu yango ti omoni kabunda lobi eloko wana parce que yebi bakotisanga na prison bakotisanga te Chilombo aura des problèmes très difficiles so bokebite même na bakoyebise même acha même na kombo na ite na candidature so bokebite so ke pa che ako subir même problème na Joseph Kabila bon na mwana te Jean-Marc Kabundu bozwa mwana te tia bimandengu wana seke bayebisaki siko ale go bapesi go batongo bazana Kinshasa batongo pe bazana Poto ale go kende loba asala oya kosala mais toza déjà na ba élément na maboko c'est fini